Sèche ezalaka mpe saison de pluie, tanga moi ezalaka mpe ntongo butu ezali o. Bon, naleli Kin vrai. Kin vrai top news, tozalaka na émission na bino oyo bolingaka biso ya trop, biso mpe tolingaka bino ya trop. Toyokutana atalako animateur ya Fabricas oyo bino nyonso boyebi na nkombo ya Zigida. Toza na ye awa, cameraman akozwila biso ye. Bonjour Zigida. 3 jours Zigida de 3 jours. Mais biso nyonso toyebi yo na nkombo ya Zigida. Yo nde oyebi nga na nkombo ya Zigida. Poto na boka alekumanga motema moto yaya yaya e moto e nazalaki Zigida te. Oboki mutu da mutu aleki na nse abenga grand prêtre Trijadira. Toyobenga Zigida yo mo moto tuna yo yebi Zigida, nga nayebi. Non, Zigida eza générique moko. Maestro Fabre apesa nga chance natya na album na biso Cursus, l'album du C'est bon Zigida, question biso ezali awa boyoti oyoka babi komona eza Zigida te, komona ezali 3 jours. Abi komona eza 3 jours, obengaka lisusu Zigida te. Abi kombo wana komona ezaka 3 jours, 3 jours toza na émission na biso. Mais sikoyo problème ezaki toni toyeba, tomoni 3 jours lelo na Zigida na motema moto obwaka obwaka. Sikoyo toni toyeba nanu obanda na musique yango ndenge nini, mpo koma mpe pa Fabricas, okoma mpe ndenge nini? Oh, namoni Kenya na mbonda, omoni Kenya, tala Kenya ye wana, un batteur véhiculé, omoni Kenya ye wana. Ouais, bamoni kene. Obandaka ndenge nini mpo koma pa Fabricas Mayeso? Nga bandaka na bacatholique na biso yaya opianga ata mbote ko. Ouais, abe bomona mpe susu le grand batteur véhiculé. Ya oloba kuta eza te. Ah, moto na motuka na ye, mbonda. Ouais. Papa, boni ko? Moto na mbonda omona ye awa déjà, baza mpe na ye bayotala ndeko na bango. Ah ok, un batteur véhiculé. Zigida, babiki obanda ndenge nini mpo koma pa Fabricas? Toza besoin toyeba. Nga na banda na nga na ba chorale na biso, ngai yema na chorale bik Maria, ngai oyo mwana wa yo. Ngai na banda kuna na église catholique, na chorale na chorale na biso libiki. Yo banda na église catholique? Ouais, oyo ouais. se retrouve na musique ya fa. Ouais. Bon, sikoyo na église catholique, Fabrigas amonaki yo ndenge nini? Nga nde namonaki ye, ya mona ye nga te. Nga nde namonaki ye ntango abeta na Wenge Musica Maison Mère. Napesi le roi de la forêt mbote oyo aza bongo grand père na biso, napesi ye mbote. Ntango nazomona bongo ebandaki da kosala nga bien, nalinga déjà Fabrigas ya série wana. Et puis ntango asala album na ye Amour Amour, nga lisusu kaka nasepelaki na ye na album wana. Nalobaki ke jamais nakoki kovanda nazala wana te. E ti nayaki kozala wana, esalaki nga daya bien, voilà quoi. Ouais, babi 3 jours, babi ere okomi wana sikoyo, Fabrigas azwaka o place nini mpe ezalaka na concert nini te? Ezalaka na Fabrigas mama ye te, mama Ziomba moko fo yeba sikoyo akutana ne place nini koyeba. Nga nde mu nakendaka, nga bazwanga te, nga nde mu nakendaka koluka mosala. Ezalaka place nini, na concert nini? Ezalaka nakendaka na Ngaba seri wana, mobe mobe likompa azalaka Ibrator, azalaka Yasser Arafat. Napesi Yasser Arafat mbote esika azali. Ntango Bacheri Migler, chanteur par excellence, ye nde toza na ye ensemble, bango nde bazalaki. Et puis ntango bango bazalaki, nga epesaki nga bien. Nayaki wana, basalisi nga test, nazwi. Moto ayebisaka le maître de la musique africaine ke tozwi animateur moko ya bien ezalaka étudiant Picho Boussole. Abenge maestro, animateur moko aza azobwaka bien, fo yoka ye. Abi ah, ngai nayebi kaka dodora na ngai yabi te, ya obwaka bien. Ensuite ntango ayaki, ayoki ngai, abi te, obwaka bien, faut travailler. Et puis na baeffort na ye, na travaille ti lelo ndenge naza boye, grâce na ye, voilà quoi. Ouais, ere oyaki epa Fabrigas, okokuta mpe baanimateur. Baanimateur nini oyo bando obangisa yo? Otali mpendaki so ofandi mpenza, otali mpendaki no? Mpona kobanga bato mabe, tobangaka Nzambe asala likolo na se. Torespectaka nde bato. Bon, tokende na nzela wana oyo olobi. Animateur nini oyo bando ozala mpena so otali mpenza oyebi kena ah, oyo nde na ye boye. Place wana nakutaki ke place na nga nde ezalaki. Ah, tika boye oyoka okuta deya bato babeti deya générique oyo ya mado. Ah, te nga nakuta ya mado te nga deya nga nakuta ya mado ebetama nga naza te. Ozali me toyoka yo te. Nga oyoka nga na motema moto. Kasi na ye mado yo yo baba yo. Ya mado tosala EP na pipo. EP na pipo ezala na double générique. Ya mado ebima liboso et puis moto motema moto ebima na nsima. Alekumanga motema moto yaya. Hey, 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 moto Nzambe moto tika motema na ngai moto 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 Ale motema ye moto yaya ebima na nsima. Et puis ensuite ntango ya mado tosala bien ba seda archi nuance sabalo efongola banzela makambo ebele. C'est bon, lelo Fabregas apesi yo chance ya koyemba ya kobwaka oyo bobinisi mpe mboka oyo mokili endimi yo. Mais sikoyo lelo nde ekóma nango kaka boye lelo orchestre nini oyo visaka po otali ere oza pa fa ah, te na bulaso na lungwe pa fa fana kende orchestre wana. Wana fo tuna bato bazalaka presse na vie ke so olongwa okende wapi. Ngai nayebi ke place ngai naza ngai na vivaka bien. Bolobaka bien te oh. Oyebi so nayebisi yo omoni biso bamisien tokabenga so lelo musicien aloba boye fo kamwa musicien ya liboso mpo aloba boye peut-être musicien aloba ke place aza vivaka bien bamusicien tokabenga lelo omona bato ebele baofinga baorchestre bango bauti bafingi président na ye amanke barespect etu etu nga wana ya ndenge na nga te epuis ya ndenge te maestro alakisaka biso ke 3 jours fo finga te nga place nga naza na vivaka bien le preuve ane soki maestro Fabre te mais nga na toyenga toyebana te peut-être toyebani grâce ya maestro Fabre lelo oyoki ekota bamama bateti yango mpe tolingi tokendele vraiment Zigida oyebi yo motema mabe est ce que oyebi yango mpena motema mabe est ce que Zigida yo oyebi ke esika no place oyebi na beta na bord wana bato bacomprendre nanu. Mais ngai liboso avant nabeta wana napesa merci na président na ngai maestro Fabro, le maître de la musique africaine. Lelo asali ngai mpo bato tu bayeba ngai. Ngai namona lemba mwana lemba quartier Mbanza Lemba, mais na quartier nango ndire bando oyeba ngai te na commune na ngai. Ma lelo bakomi koyeba nga grâce ya maestro Fabro. Fo napesa ye ba merci kin monde entier bakomi koyeba nga grâce na ye. Mais est-ce que bord wana beta nanu Zigida wana eza générique moko maestro apesa ye nga na album na biso ba musicien ouais? ba artiste na ye oyo tobenga bongo cursus l'album du groupe obonga na fier nango e marche bien oyo naloba yo yebi Zigida yo moto aboka kote eza frère na nga archi nuance yo yebi Zigida yo nga nayebi Zigida avi ekweya na Zigida ekataba mama batete. Ata yo moko vraiment avi ekweya na Zigida ekata ba mama batete veut dire que osepela nango mpe te papa wana eza balaison di ya pamba pamba. Yo yebi te ke nde toya boye tocélébraka journée ya indépendance na biso, journée ya basoda oyo bakufa, journée ya badutu ya bamama na biso bakufa na Zigida, tocélébre yango te ndeko na nga. Est ce que da toloba bamama bakufa na Zigida na mboka oyo Congo onga na toya bacongolais ekata bamama batete batete likolo ya matungulu eza hommage, eza hommage ya korendre bamama na biso bakufa na Zigida. Nga moko nde na boye na victime, bafrère oyo nyonso baloba wana baloba mpona basentiment. Boyebi bien ke no bandeko na bino oyo oyo orchestre oyo baza libanda mais bafamille na bango ebele. Kobetelanga bandeko ya libanda te papa, moi-même naza na yo awa na victime. Esalaki nga bien ntango maestro alobi ke to rendre hommage ya bamama na biso bakufa na Zigida na marché ya Tipka. Esalaki nga da bien papa. Personne musicien moko te ya Congo, musicien moko te congolais akoki koraisonne mpona makambo bongo esalema papa. Ntango toza na ma musicien lokola Fabrigaz, le maître de la musique africaine, Fabrigaz oyo aza bongo président na ngai lelo. Donc na makambo tout oyo asali nga lelo, fo nasepela, fo nandima. Papa mise moko te deya akoki koraisonne bongo, mise nyonso araisonne cri na ye esala succès banini. Biso toraisonnaki nano succès te. Kaka place wana. Pardon s'il vous plaît. Toraisonnaki nano succès te. Toraisonnaki liboso ke bandeko na biso bacongolais na bacongolaise bakufa na marché ya type K. Toloba mpo na bango te. Lelo ntango tozwi initiative, le maître alobi ke no fo aloba mpo na bango, tout le monde akomi koloba mpo na makambo wana. Basalaki wapi mpo baloba? Balingaka Nga na yo tozalaki wapi? Balingaka mingi kota lopele. Batia Ah, ben oui. ebele. Bino Nabi makambo, alingaka mimi badanseuse asepela na bango trop. Kota so naloba ngo na Sikoyo fier. faut expliquer na bato bazolanda bino trop po bayebi mpena ke ere oso ozwi ozwi 3 jours, faut me koexpliquer nde clair biso to comprendre. Sikoyo toyebi alingaka badanseuse, badanseuse yango nani alingaka mingi kolia kota lopele, toyeba. Fo oyebisaka mpe ke ba mpe na biso BNDC festival, bato baotala biso, batonton Héritier Minimbu, bayeba ke toa bongo na Lemba. Lemba ah, quartier oyo esalamaka motu mpo ezala commune oyo esalamaka motu ya Lemba. Lemba, c'est Paris quoi. Matete, Lemba, on est ensemble. Voilà, tant toa boye bamakelele makambo tu Lemba deya ambiance ebandaka na 5 heures quart, comprendre? Fo koyesaka bango ke toa na Lemba, na quartier na Bazokima, ngai, bazokima. na commune na ngai. Alingaka na ye badanseuse, alingaka olia mingi kota lopele. Eh? Omoni koto soki naoloba ngo naka fier nango, cameraman na biso ya libanda ya pembe. Dago. Dago. Bakisa plus Aris Mwanza. Aris Mwanza, nasepela na yo trop, nasepela na libandino ya pembe. Omoi ntango naloba koto naka fier po lelo oyo. Ser pasi oyoka makambo yango, aboyi nde koloba, aboyi nde koloba so mpona ya kolingaka kota lopele. Omoni lelo oyo leader mpo ayebisa mpo asala makambo oyo eza mpasi. Badanseuse na biso nyonso ya Congo lelo bazala valorise te. Biso tozovalorize badanseuse na biso lokola basere na ngai Merveille Kofi, Eliot, Chancelvie, napesi bango mbote esika bazali. Chancelvie komona ye tobengaka ye Adjedje Subeleyu, napesi bango mbote esika bazali. Naluka moyen moko ya kovalorize bango. Eh, lokola basere na biso ba Anya baleka babibisia et puis ba Linda, sere na biso Linda ya Papi Kakos Sebondo, napesi mbote esika ali. Tozoluka kovalorize mpe basere na biso ya lelo. Lelo soki oleki na baorchestre tout ya Congo, yo ngana tovandi oyebisanga te kano danseuse moko ayebani koleka Merveille aza te. Badanseuse baza ebele. Neti nani ya lelo? Pamela oyo aza kota Kofi. Eh, papa, omoni nde koloka danseuse na biso kwa Merveille Maraville bauti kotia ye na concours na Trace Africa, na Congo te, na Trace Africa na Zota, danseuse moko ya frère na biso abetaka décalé, nakoki kobosana nkombo na ye moke. Zota wana bauti kotia bango concours na Trace Africa, bavote, bavote Merveille Makengele, un Congolaise. C'est bon. Omoni esali biso bien, toza na danseuse moko fo tozala fier na ye. Merci, tondimi yango. Sikoyo eloko biso ya motu ya toza nango, explique bato kaka clair, toboyi kokende bamidi 14 kataka na mokuse. Alingaka mingi badanseuse nani yango wana? Toyeba kaka mbala moko. Oyebi te ke ye mpe alingaka mingi badanseuse, sepela na bango trop. Alingaka olia mingi kota lopele. Alingaka Nani mingi yango wana? kota pele, abeta bango batatu na luketu, amela bango. C'est facile na mobali ne pitu manzwangani bomona deya biloko ya boye eza kitoko. Babi 3 jours abi asepelaka na bango trop, balingaka olia mingi kota lopele, batya pilipili ebele wana. Ye mutu alobi yango. 3 jours, selo yo ndenge obanda miziki na yo, oyebi coaching na bino ya baanimateur, oyebi ye ibenge na bino baanimateur, oyebi ete wana ya koboya eza te, oyebi ye. Eza équipe nationale te, papa. Toyebi ibenge, bon, c'est bon. Oyebi oyo tokobenga na coach ibenge ya baanimateur, c'est Blikington, toyebi ye biso nyonso apesa. Yo oyebi bongo, nga sikoyo nasepelaka na Monseigneur Dangwe mpo apesa masa na nga Seda Kapo Seda. Masa na ngai apesa ye brassard, nasepelaka na Monseigneur Dangwe. Siko ngai nabwaka lokola Bill te, ngai na banzela na nga. Siko olingi olobaki so obwaka lokola Bill, fo apesa brassard, so ozobwaka lokola Bill te. Papa, ngai omoni ndenge nabwaka boye, nanaye koenvie nabima lokola ba Celeo Scram, nabima lokola ba Tutu Kaluji, Monseigneur, nabeta lokola ba Bill Clinton. Lelo bato bayokaka nga, mais lelo deya bato bayokaka nga à travers Maestro Fabre, le maître de la musique africaine. Suis fier ndenge nga na boye, et puis na fier na naza fier na maître na ngai Maestro Fabre, naza fier un peu na Monseigneur Dangwe areconnaître masa na ngai Seda Kapo. Oyo lelo baanimateur tout so baleki lelo aloba e ngai naboteli Kapo e nga boye te. Oh, papa, botika ko. Mais touti omona Bill Clinton auti olatisa misele moko capitaine. Elingi oloba nini? Abotoli ye capitaine to ndeni? Misele? Auti olatisa misele moko na concert ya Maluku, auti olatisa brassard. Na Maluku nde? Ah, nga kasi na Kini awa, nzoka te eza na Maluku. So oza na Maluku, fo tuna Monseigneur. Mais nga nayebi ke le seul animateur oyo apesa brassard abwaka lokola ye, ahérita ye, eza Seda. Le seul animateur? Papa, Seda aza capo supérieur ya Bo Bercy otie wapi? Bercy mwana? Papa, koyebisanga makambo wana te nano. Yebisanga makambo ya Seda ero po omoni ngai. Ntango omona Seda, omoni Seda capo, omoni 3 jours aza Air Force One ya baanimateur. Tout aza capo ya baanimateur nyonso? Ouais. Na yo mpe na kati? Seda aza capo ya baanimateur tout. Moi-même, 3 jours Air Force One, je le confirme. Et puis nga moko naza Air Force One ya baanimateur tout ya monde. Ah, botika boye koseda. Oyebi makambo oyo mpenza oyo babike no, soki Golf Mbala ayoki makambo oyo, asepela nango te. Mpo nini? Omoni animateur moko te déjà azalaki no nga Air Force One, bawelaka nga kombo na nga nani oyo, ngai soki FIFA, ngai soki nani oyo, nga aza Air Force One na bango tu. Oyebi mpo na nini? Mpo na nini? L'avion du maître, l'avion du maître. Omoni Donald Trump akotaka na bavion tout te, na bavion tout te. Donald Trump akoki lelo akoti wana? Non. Président ya France akokota na bavion nyonso te. Président na biso ya Congo akokota jamais na bavion tout. Comprendre? Omona aza na avion moko ya mataka. Nga aza Air Force One ya baanimateur tout ya monde, sans exception. Nalongoli mutu te, sans exception. Nga aza Air Force One na bango tout. Na Blinkington na kati? Nalongoli mutu te. Je dis bien ke nga aza Air Force One na bango nyonso. Na Blinkington na kati? Monseigneur ye moko alobaki aza Monseigneur Dangwe. Nolobi kende oza likolo. Ngai sikoyo naza Air Force One na bango nyonso, sauf personne. Ah, makambo oyo vraiment omobangisa na ngai. Ebangiso ndenge nini? Moto akobangisa ozaka Nzambe. Soki abimeli yo boye gba, obangi. Ebangiso ndenge nini? 3 jours vraiment na Blinkington, moto ozokumisa awa. Papa, naoloba bien ke Monseigneur Dangwe alobaki ke ye aza air, aza Monseigneur. Nga sikoyo naza Air Force One na bango nyonso. Ngai moto ayebisa ngai ke oza Air Force One eza animateur te, eza président na ngai oyo nabetelaka tolo air nyonso ke 3 jours Air Force One. Abenganga Trish Adira, meilleur animateur congolais. Abenganga tu Trish Adira, meilleur animateur africain. Ouais, c'est bon, toyoki 3 jours par rapport ndenge outi koloba. Mais air oyaki epa Fabregas, veut dire que cri no liboso oyo obwakaki. Alekumanga motema moto yaya yaya e moto e ale moto, nakomi na selema manzalema mabele na nga na livu. 3 jours par rapport ndenge auti koloba, ndenge abike no Fabregas apesaka ye chance ya koyoka première cri oyo abeta na Villa Nova, eza ke simbanga motema. Eh, seri wana tozalaka na Villa Nova te, seri wana tozalaka na Light Music. Alekumanga motema moto yaya yaya e moto e aletika 3 jours nalakisa bango kobwaka lelo baoyoka o. Maître Noir alakisa bango koyemba. Bakosaki bakongole mingi, lelo tozolakisa bango kobwaka. Alekaka na moto ya pamba o lelo. C'est bon, 3 jours. Merci. Namoni kaka ndenge osololaka kaka bien mpe ndenge osololaka toujours. Mais est-ce mpenza ba relation mpe bien na ba collègue mosusu ba animateur ezalaka? Très bien, très bien même, même si À part ba collègue ba animateur na ba misusu bozalaka bien? Même si c'est bon. Nakotangelo mibale to misato. Ouais. Tanga na Ibrator? Ibrator. Ibrator aza ancien chef na ngai ya kala. Ouais, relation na yo na ye. Relation ya ngai na ye lelo ekozala bien te mpo ya ofinga président oyo asali ngai na ye. Faut tozala clair na mokili ya, na mokili ya Nzambe. Omoni Nzambe alobi ke ntango apamboli yo mpo ndimaka lipamboli na yo. Yo soboya lipamboli na yo, ozoluka keno te ngai Nzambe apambolaka ngai moko yango te. Omoni ngai na yo boye. Yo oza na mokolo site oyo ozosalela oyo baotala biso ngai na yo oyebi. Pasi Samaki. Oui, Pasi Samaki, mère napesi yo mbote esika ozali. 3 jours Air Force One, l'animateur du maître apesi yo mbote lelo. Ya mamisa moko. Toujours azokotisela toujours ya koloba. Veut dire que bolemba ye awa fo abimisa tous les vérités nyonso oyo nyonso bino boloba ye kelo fo botuna 3 jours, botuna 3 jours. Boye nini, boye nini, boye koyoka ndenge auti koloba. Abi ke no mutu oyo abebani na président na ye, ye mpe azala bien na ye te. Yango tozo koconsidere kaka na émission na te, bato balanda biso mosika partir ya Londres, oyo bayebi ke non, la meilleure couple c'est Mamina Motemple Simplice. Nabosani te, oyo bamingi ke non, auti oyoka 3 jours nde auti koloba. Bon, relation yo na ya Dada? Bon, Dada aza meilleur, azalaki pianiste na biso. Fabregas akumisa ye trop. Te, ngai mpe nakumisa ye mingi, kotya na maître te, ngai mpe nakumisa Dada trop. Mais omoni Lokola lungwe bobebani. Te, tobebana te. Mais eloko moko toloba, ingratitude ya mabe papa. Ntango moto alakisi yo na monde entier, alobi ke non, Dada ye yo atolongwe place ye azali, fo ndimaka non, moto alakisaki ngai epa bato eza ye. Papa, omoni lelo biso bakongolais toza ba ignorant pour rien. Mundele soki asali yo aye après ntongo longwe osali eloko no, alobaka non, moto asalaki nga mpona koma boye eza kingandi. Oza comprendre? Biso bakongolais toza ba ignorant. Yango lelo omona lelo o ngai boye congolais boye makambo no esimba te, komozwa bato nga batie nga kale te. Mais ata yo moko 3 jours na ina loba boye. Eh, 3 jours. Eh, moto alungwe apobi asala nzela na ye, mais bopesa chance. Mais bino bopesa bango kaka soki bopesa bango 3 mois. Non, biso toloba mambo ba 3 mois na bango te, wana etali bango ndenge bamilobela. Maestro azalaka motema okanga te. Hein? Ngai navanda déjà na Fabregas, a motema monene, aza mutu moko aza motema ya kofungwama. Alingaka biso, alingaki Ibra, alingaki Dada, alingaki Taboche. Akokangela bango motema mpo na nini? Bango nde baza ba ignorant, bazofinga ye. Ngai nde lokola 3 jours naza ndenge moko na bango, ndenge asalaki bango, ndenge asalaka ngai, nakosepela te bofinga moto asalaki biso nyonso. Ye aza à part, botya ye à part, botya nde biso. Papa, omoni bino ba journaliste ntango botuna biso botyaka Fabregas nanu te. Fabregas asali Ibra, asali 3 jours, asali Dada, asali Taboche, asali acoustique 10 match, oyo aza chef na biso ya lelo. Faut kolobaka oyo ya lelo. Oza comprendre? Nalanda. Eza te lelo otya wera na makambo ya makambo moko boye te. Faut otyaka biso. Nde biso lelo faut otyaka Fabregas, otie 3 jours, otie Ibra, otie nani. Fabregas moto asali ngai, asali Ibra, asali Dada, asali Taboche. Mais Fabregas mpe basala ye, yo yebi. Eza normal. Ouais. Déjà yoka Fabregas a ignoré moto asalaka ye. Wana faut tuna Aris Mwanza, moto akolimbola. Aris Mwanza yebi. Non, papa na ngai, na oyebisa yo kova pembe ayebi ke mutu oyo asala Fabregas, Fabregas si lelo. Le preuve en est tokenda kobeta na balasamba playa, c'est pas pour rien. Yo koma ko ignorer moto abimisaki yo, asali yo ndenge asali ngai. C'est bon, merci de comprendre. Eloko moko toyini toloba kaka, ere ozotambola ozoyoka na minso générique nini oyo ekangi, oyo ekangi pene na kinia yo mo pene osanti pene ekota bamama batot Nayebi kaka batot likolo ya matungulu. Après wana oya, après wana oya wapi? Imenie, imenie. Zenga lugetu lusala mambo. Père na bino. Lungola yango. Nga père na nga eza Fabregas. Lungola yango. Wana grand père na yo. Lungola yango nanu. Oyo zo moni pena ke no ah bato ba beti. Faut biso pe to beta. Hein? Biso tango to beti yango na loba. Nayebi ke na baneleki nayokaki ndeko na biso Robino Mundibu napesi ye mbote na Shomi Bebeto napesi bango mbote na yango wana nayokaki ye mpe ondimaka bato oh. Eh. Nga mutu na makila tala président na nga Fabregas asanga 3 jours il faut pas ko ignorer bato faut kondima ye azalaka ignorant te andimaka ngai mpe nandimaka kozala lokola ye tu vois. Ouais, bouti olanda eh, bouti olanda 3 jours ndenge auti koloba papa mituna nyonso bolobaki touti otuna 3 jours ye abi azala nde na problème na mutu te azalaka nyonso mutu te ye alobaka nyonso babike lokola manke père na ye ye moko aboyi père azwa charge wana mais ye moko azwi charge wana ya kolanda bango tokomi presque na suka émission na biso na bi 3 jours mwa liloba ya suka oyo tokabwana na balanda Kin Vrai Top News oyo balanda yo. Liloba suka napesa bango no merci ndenge bazali kokonsome album na biso Cursus, l'album du groupe. Merci na bango ndenge bazokonsome yango et puis bacontinue kopesa biso chance. Wana eza album ya Maestro Fabre te, eza album ya Villanova oyo eza bongo ba 3 jours ba acoustique ba Lionel Messi ba Materazzi ba Full Boss ba Thierry Mugler ba biso nyonso donc ba Francesco Totti biso tout. C'est bon. Bango, voilà. 3 jours epeli abika tokotelema opesa ata mbote ya kotelema kaka mwa 3 esala bango mwa bien. Nga apesa mbote na bamoureux ya la bonne musique du papa. Filmaka corde oyo bien. Oh, elimwe. Oh, yango oyo ah. Filma yango bien. Tala. Eza nini yango expliquer na bato yango. Filma bato tout. Bato ekomi tina ba kingo. Omoni album ntango ebima fo osalaka mode. Ozo comprendre? Eza yango eloko te, ezaka mode. Ntango bosala mode elakisa ke no makambo emarche, bato baolata lelo ba leader tout na Afrique centrale mobimba baolata kaka makambo eza. Merci trop, namoni bongo Grand Gole napesi ye babi toujours Abulaima Abula moto azali napesi ye cameraman nayebi te soki okozwa te Pasi Samaki na mobali na ye Pitsuma Nzuangani babi ya bino yango wana babi tolela bino ya trop babi talaka ti mouvement ezokendela kaka eza grâce na bino. Nabosani te Aris Mwanza, nabosani te na Dago Kova Pembe, nabosani te Steve Luyeye babi bato basimbi Kin Vrai bango nyonso yango wana tokomi na suka émission na biso. Basani te ve na nga moko moke roi Mike babi so otali na Lyon omoni keno moke Samaki babi ve na nga ye wana kudai respect.